Mbote. It's April 17th. Sanza mine mikona sanza zomina sambo mubuna kutumba na tukumba na moko ba pongo koyanga na elongo kolo akumi sama mokanda kuuta na yanga na Branham pae na ande ko Joseph Branham mo bate na yanga na Branham oyo kande ko Joseph Balinga mi mwasi na libala oya papami Nzambe asosoli ete zali na batoyo abongisa kipona bomoi asosoli ete zali tango esengala tinda tango na ye na zela mo tinda mina ye pona kubenga mwasi na libala na ye asali yango sasa epi mwasi na libala na ye asosoli mokolo na ye pe tinda na ye peto sosoli biso tozali banani tozali penza mbuma na liloba na liboso tozali mwasi na liloba yango Oyo penza mwasi oyo amonana kiboso na mosakoli oyo azaraki komona na lokola oyo azaraki amona kembala liboso bongo amonaki yango pe motema na ezalaki na esengo koyeba ete mwasi na libala yango akotikala na liloba bongo amonaki biso tozalaki na motindo yango moko pe tolataki ndenge bao balataki na liboso alifa na omega Miso tozali penza mwasi na libala liloba yango na liboso nzambe apapi biso liloba na ye alongoli biso na kouta na bamangomba mosusu nyonso wana na nzela na mosakoli na ye na nzela na liloba nsima na mbula koto mibale kokokana na liloba na ye lilakami ete akosala yango na mikolo na suka ayei kotala biso na molako lisusu Atali molako lisusu pona kukukisa liloba na ye pona lelo. Kaka lokola ezalaki na mokono ya Mose. Pe lokola ezalaki kuna ezali bongo awa. Ezalaki te Mose nde aza kosala yango. Mose ezalaki moto. Ezalaki Kristo. Asalaki nini? Etungisaki banganga nzambe komona bato wana bazali kolongona kati na mangombe kokenda. Balobaki soko moko na bino meki kokenda na losambo na ye akubengana na losambo. Tokobwaka bino libanda na libongiso na biso. Botala, bo yane na ya mbele batemelaki Mose. Boko kati na bango bakoya kaka bongo sasa epi ezali te. Azali kosala mpona batisiti te, metodisiti te. Bango bazali libanda na likambo. Kasi eloko nini, nde zali kokoma na mwasi na libala, tozali koyangana uta na mokili mobimba, tobengami mosika na mboka kolongwa na New York, na Massachusetts, na Maine, na Tennessee, na Georgia, na Alabama, pe zinga zinga na mboka, pe zinga zinga na mokili mobimba. Tozali bapongo koyangana elongo. Bongo pole kozala na tango na pokwa. Lokola elenge mobali, nazalaki komituna kolo okomema kasi lingomba na yo elongo ndenge nini na mukona suka. Natangaki na liloba na yo. Yo tango nyonso omemaka bango esika moko tango olingi koyanganisa bango. Elingi koloba ete okomema bango nyonso na Jeffersonville. Okosala kasi yango ndenge nini. Toko zalandira bosenga ite toyanga na biso nyonso na esika moko. Sasa ipe monisa melingai ete ezalite koyanga nisa mwasi na libala na ye na esika moko boina nzoto. Ezali ngomba na bulete, esika na bulete, kasi mwasi na libala azali koyanga na zinga zinga na liloba na ye. Po ete yango nde kaka esika oyo mwasi na libala esengele ayangana. Nzambe ateme si mokili na ndenge te liloba na ye kokisama. Satan ameka kopekisa bango po bazanga to kobanga bakobanga loko te bakoyoka bande ata baloba ete babwakama na mangomba kasi bakobunga te. Longwa na nzela nazali na etinda na mokonzi. Amen. Nazali motindami na mokonzi liloba o likokisami bongo na kanisi Satan longwa na nzela na ngai nazali na etinda na mokonzi esengeli na kende etinda na mokonzi tika tososola bandeko ete tobyangami elongo toyangana pona
koyulama na mondule poete kelelona nkolo e koyula betango e kozali susute. There is no greater ezali na esengo munene koleka te, ezali na kupakola munene koleka te. Than to be sitting together in heaven. Koleka kovanda elongo na bikema bire kilikolo mwasi na libala na mokili mobimba na boyokaka mongongo na nzambe ezali kosona biso na nzala na mosakoli na ya kokisami kwa yebisa biso liloba na bomo inaseko ozali kokanisa emono na ngai na lobaki soko bawe na polo bakoti bawe na ngai pe bakokota po ete na sali penza kaka ndenge ya sali pe nazali kotikala kaka na yango bongo ba milioni na mamilioni ba tomboli maboko na bango likolo na bolobaka tozali kopema likolo na yango ba pongo lisusu elongo koyangana elongo mokolo malomingo moye na ngunga na mibale sima na zanga tango na Jeffersonville pona koyoka Kristo ye moko kosona na biso na nzela na tinda mina yo ya kokisami liloba oyo biso zali kopema likolo na yango boya elongo boyangana na biso wana esengeli biso tososola mokolo na biso pe etinda na yango mobuna tuku motoba na mine sana sama mokolo sana tuku mbe na motoba na tongo ndeko Joseph Branham makomipo na kolengela litea Osea mokapo na motoba Malakai minei mitano motoba Timote na mibale mokapo na misato kino tango ekoya nzambe apambola bino na kukaki koika mpiko te kozanga kotanga mukando oyo na ebi bino pe bozali na bosenga na yango po ete lelo tosili kososola mukolo oyo pe etinda na yango nzambe apambola bino pe shalom.